Abote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zulanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour, je suis Elengi ya Komba, Congolais TV, vraiment. Ramon Azana, chef de chef de Topo, il y a un boss de JP qui a un boss de boss, il y a un mélange. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ngisaote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss mbote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zulanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour, na ba abonné ba Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ramon Azana, chef de chef de Topo, ya boss na biso Jipe Kiyama, ta haye boss de boss ya ni amelange. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ngisaote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss meda la Taylor opoli a fingi mama na Karine Mokonzi na niveau moko na mesala mate na internet banda barando banda mbote ba papa ba mama bandiko mbote barando na barando net mbote bato balinga barando na ba oyo balinga barando te mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bébé mbote ba Saint Honoré Saint Thérèse Saint Ingrid Kabo en tout cas rando oyo yo ya mide la Taylor ndenga kotsi komo mama na Karine Mokonzi de toutes les façons à kotsango. Mais tout le salut émission moko et bandeli. Tisuka pe a tie photo na ye. Iboso a tchaki ma photo ou ezale ye te bebi koloyu. A tie ma photo ou yo ezale ye. En tout cas, rando ou yo vraiment et salingai passe bien si na linga rando. Koma mida la Taylor a kende ko popula mama batu. Ou yo azali mama yeglise. Mama ouza ou sambela ouza ou sala. Moussala yan zambé. Au popolaï et bandeli tisouk. Même janvier tangwa popola qui est la kanisa apisaki kaka kombo tangwa wis ce qui chanchan bon ebi tina apisaki kombo anati mais popola qui modèle ya mida la Taylor te bien sûr rando ezalavana albitre te ezalina jijite mais modèle soko koti se moto au popoli modèle a bouye la kanisa bato vraiment ebele bakomona yango som bato ebele bakomona yango vraiment bien que je crois parce que mama ya bato azana kati ya roi na ya rando te mama ya bato akola afanda mingi na Karine Mokonzi te mama ya bato azana vina ye apart pe azali mosali ya nzambe mais modèle mida la Taylor apopolie pe aso continue ko popolaye. On a quand même Karine Mokonzi, en tout cas, et ça vraiment somme, il y a somme. Entre temps, Karine Mokonzi a zali wana, ou rien à populaga, ming Karine Mokonzi, la Karine Mokonzi a bien sûr, au populaga maman et zamabe, mais a n'y a qu'au coach a tamouke pendant 30 secondes. Mais yé, a zoussa la penza, émission complète, et présent au seka, la kanisa mi de la Taylor. Tango sekaga, o sekane yo wana vrema na kacharando e salaga pasi na moto yo bazo popula pe na batu yo bazali ba fanatik ya moto oyo ya zali ko popula. Yangwana mida la Taylor makambo ya zali ko sala sikoyo oyo azako popula modela boye mama ya Karine Mokonzi en tout cas e kozala malamu soki e suki kaka l'épisode oyo yo asali pour oyo to moto na ye mura de la presse pe asokisi. Mais
ce qui va continuer ma émission, la combo, il y a Mama, il y a Karine Mokonsi, et il y a Milaï Boye. En tout cas, rendre Oyo, na yebi, denge, et kogi gozalate. Talage en janvier, à tanga di combo moki, mais à bimaki makila, à bete ki na Yvette Kalombo. Bon, awa, na yebi denge olekate. Midala Taylor, à soki si bongote, à zoloba même, à rokende na Liège, l'église wana, donc, par rokende, na yebi de soki bazali, nombre à combien, oba kende. Au filmé, maman et Karine Mokonsi, toba kende ko sala eli kamunini, en tout cas, na yebite. Yangwana, rando esengaka bongote, rando esengaka maloba, surtout, fotakaka mingi, mutu oyu, ozali kotake. D'avance, Karine Mokonsi, na minute oyu, azali yako depose minduki. Karine Mokonsi, na tangu oyu, azali yako kitisa manduki. Azako sala susu, rando vremate, banda, bimaki, na ndako, ya Miria Mokonsi. Okunande, mutasalaki, quelques rando ya poto oyo iningisa kiso sumboka. Mais, banda azonga ki, azako sala vraiment rando te, soki ba rando ezali ya mike mike, oye leka ki, ekipe nationale, oye zoleka ya yena Pamela Chekola, pe oyo ya Miriam Mokonsi, le sel rando azanango, mais, bazo kene nango, na nenge moko modere. Mais, Midala Taylor, ye, azo kene na rando, na nivo moko, en tout cas, na yebi ndenga ko memelangote. Même Chantal Bola, azala rena rando, a mema rando modela boite. Bien sûr, ye pa se kaka tangwa popolaka, mais Midala Taylor, model, a yeli rando ango, model, asa ko memela. Karine Mokonsi, model, asa ko memela. Ma proche, nyonso, ya Karine Mokonsi, en tout cas, rando ezali sans contrôle. Donc, ye banite, soki, e logo nini, e kubota na rando, soki les kambonini ekoya na mikolo na rando même bisoto linga rando sirtonga na linga rando mais motema ezali ko peta dokudu na solo bali kambonini ekoya parce que ngala linga ba mingi tangu na zotala rando na yoka ba sentiment ya kuseka mais ba sentiment oyo etisaka motema dokudu en tout cas wana na banga yango ngai moko pe ona senti nanga po rando oyu mida na Taylor model asako memelamo model a décidé a détruire Karine Mokonsi na maloba en tout cas model azo memelamo en tout cas asako koka ko sala batu motema dokudu ndenge ngala zako mona sikoyo chaque vidéo na yi avana fungula nazako banga même ba titre kutu nazo banga ngolu susute mais nazo banga maloba oyo ye akoloba to maloba motunai mura de la presse apolo mura de la presse kutu ye azana se ne ye moko Midala Taylor aza na lilemu na maloba etonda ba vene soka bandiko popula en tout cas e kosala malamu ba popula yo to bo croiser na VPL mais ko croiser na kozala na problème na Midala Taylor en tout cas ezala ba somme o tala modèle asoko popula batu bazala na problème ite. Même ngai mokolo ayebisa ngai tala na lingina pokola yo na pesi wa versema. E senga ki ayebisa ye, likamuna nga ki na ayebisa ye, yango lelo yo, ametriza, ngana ito koma wa yobana, biye. Me, naza sir, modela kukukula boye, antuka, nazo banga, po naza yaki na posa, na kuta na ye, potu zane ke, tomeka, kosepisa nzoto, soka wulinga. Me, modela zo kukula boye, en tout cas, la yébite, soki na dimi, na koutana e, to sa nzoto, na koso ba chikotz, e ba chikotz na mbetu, pe na piko sote na 4 metaj, to na 8e metaj, wana, na wayako tika fufu pamba, na wayako tika rando, na uzanga ilengi. Na mo kilio yo. Yango wana, Midala Taylor, motel, azako kukula. En tout cas, na ndimite, Karine Mokonsi, azako lala, vraiment malamu. Na ndimite, Karine Mokonsi a bouton et tigre obimaye. Au modèle, à sa popula, et koki ko pesa, Karine Mokonsi, pongi ata mokete. Mama Charlotte, yé, ata, a mesala na mondi wanate, mais, azali, mama lo sambo, azali moutoumoko, a koka ko maîtrise, ma benyonso, et sa ko ilaye, toujours na kombo ya nani, na kombo ya papa. Mais, Karine Mokonsi a maîtrise aga, li kambonyonso, eye la kaye, li kambonyonso, ma finga kaye,
maintenant Dimitri Karine Mokonzi a maîtrisé le venin ya mis de la taille na ndenge azako popula maman oyo botayi o mokolo mis de la taille a filma ndako ya dondi tango aloba en tout cas et toucha Karine Mokonzi bien sûr a yeba ki ete mais première vidéo a tala ya mis de la taille a kevoluka ndako ya dondi en tout cas et ningisa motema ba pomo na matoyi ya Karine Mokonzi. Mais le loyo, mi de la Taylor, a matisse vitesse, a komika kana mama, a bandi e bandeli, ki souka, émission kaka, mama la mama, a popoli, a seki, a tcholi, pe a seki. Donc, mi de la Taylor, na mama oyo, en tout cas, moutou nyos, oyo, alinga rando, a so souwete teke, rando yo e continue boy, sirtunga, parce que na boyi, motema nanga e tchaka, doko doko. Nga na zana posa na sekaka, na zana posa el moko na yokaka, neti kelke sosu boy, me motema doku doku na lingi koyoka ya bote. E loko, nga na lingi koyoka, na mida la tayelo, ezalikaka motema ya ete oyoyo, to kutana, peto sepelisa, na mona tayiwana, peyepe ameka. Ni kazu oya bololo, soka kukulia ya ngupe kitoko, na kanisa, na sudisi awa, o chika la malamo, chao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignon so ya Elengiakomba. Congolaise TV. Bon te bele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zolanda, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana na pesa ngou vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, je suis Kelenia Komba, Congolaise TV, vraiment. Je suis la chaîne de Fak Topo, qui a posé la société qui a été en train de se faire en danger. Donc, on va se faire en danger. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ngisaote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internet de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengiakomba Congolaise TV. Bon te bele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zolanda, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana na pesa ngou vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss Jipe Kiyama wana na koza ngisaote donc na ko le katisa na pesa mo boss Jipe Kiyama boss de boss.